ezali lolenge na bango ya koboya komona bafacture ya lotiliki komata na mbalakata. Bandeko bozali komona awa na bilili batomboki bazali bayebafutelaka bamaison na immeuble ya botour. Soki bakatani makasi na ntongo boye na esika ya kosala mosala na bango, ezali yambo mpo na koluka solution na lotiliki oyo esungaka kosala mosala na bango na kimia. Na koyoka bango koloba, batalisi ete bakoki kondima soko mokete komona bafacture kozala double na mbalakata talatina ya kotomboka na bango. Taliboso okofuta 150 000 francs mpona lokal. Obandi ofuta 150 000 francs, omoni olali olamuki bayebi soki okofuta 150 000 francs te, il faut bandi ofuta 400 000 francs, 300 quelque. Badouble nini esali ke makambo ekoma bongo, yango toyepo toreklame. Loyer d'abord tofutaka cher. Loyer d'abord tofutaka likolo makasi. Pesi bazuna bakokourant bamasi lisusu. Yango to reklame. Etat de droit ezali, liberté d'expression, tozo s'exprime, tozo senga, tozo reklame. Tosonga nde tobando futa. Facture na biso okure songa nde bando zala. Tolingi te mama. L'augmentation à 160%, elle est due à quoi? On dit oh non, les compteurs étaient analogiques. Cette fois-ci, nous avons des compteurs électroniques. Tozali, si vous ne le faites pas à l'État, l'État, il fallait que vous ne le fassiez pas. Mais, vous ne le fassiez pas, mais vous ne le fassiez pas. Vous ne le fassiez pas. 5 000 à 285 000. On gagne combien? Ah oui. Il y a un lobby, pas de voir la situation. Nangambu ya bakambi ya immeuble botu batalisi ete ba réclamation ezali déjà na SNEL. Depuis la dernière facture ya SNEL eye ekobima trois fois le montant de ce que nous recevons habituellement. Trois fois, yokanga bien trois fois. Tozaka ba facture ya ba 14 millions de francs, tozui facture à 36 millions de francs. Tosi to komi. La loi dit, la SNEL dit, vous avez 5 jours de réclamation. L'air toujours qui facture, on a aussi ton côté réclamation. Mais nous, entre-temps, nous, on a déjà facturé la nouvelle facturation, ce qui est normal. On a introduit une réclamation, on attend la procédure, qui est une procédure normale. Bosengeli koyeba ete mingi kati na bandeko oyo bazali ba technicien lotiliki ezali elema moko ya mutuya mpona musala na bango. Na boye ekozala malamu mingi soki bakambi ya immeuble botu bazwi solution elongobani na mbela ya bandeko oyo. Ya koyeba lisusu ezali ete kolongolaka likambo ya lotiliki bandeko bazali pe kolela makasi na likambo etali bongo talo ya kofuta loyer tolobi. Si beaucoup yoka.